Shalom, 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 ba fidèle bana nzambe, bipa nyonso bozwami, tika nzambe apambola bino, kimia na Yesu ezala na mabota na bino, na ebike boza ebele kolanda biso na moment oyo, ya culte na biso en direct, nzambe afongolela bino ba porte, apangusa bino maya misu, akonsole mitema na bino, oyo ezalaki mpona yo impossible nzamba akomisa yango possible parce que c'est lui le maître des temps, le maître des circonstances. Ça veut dire que nzambe na biso aza ko maîtriser temps, aza ko maîtriser circonstances ya se na moi. Makambo ekoki parfois ko échapper na contrôle na biso lokola bato c'est normal. Makambo ko échapper na contrôle ya ba médecin c'est normal. Et ko échapper na contrôle ya ba gouvernant. Et ko échapper na contrôle ya ba gouvernement. Et ko échapper na contrôle ya Organisation mondiale de la santé, mais pas na nzambe na biso eloko échappaka na se ya contrôle na ye ezate. Et c'est pourquoi mon akamutu soka beli maladie, ba memi en hôpital, ya quartier, topé ya commune, médecin à lobby o ezaka na bisote. Et plusieurs fois ba mema mutu maladie mais hôpital ba monique ezaka na bangoti. Ba comprendre que il faut que l'hôpital moko eza plus supérieur que bango. Sur le point équipement médical. Mais nzambe na biso refulaka bakati. Eza na ka moko te ko ya liboso na nzambe pe lobi non. O eza ka na ngai ti. Nzambe ka nyonso eza na sia contrôle na ye. Mon bien-aimé dans le Seigneur, yango Bible ke mosika koloba ke esika mayele ya bato suka ka eza bisika o ya nzambe ebandaka. Na o s'adresser na ndeko moko. Okomi na suka par rapport na vie. Ba calcul elekio, pongi na butu ekomi ya koluka. Okomi ko sala ba insomnie. Eza na bato ya zotambola na balabala zo betaka masolo ye moko. O kanisa za mutu aliboma ti abela ka pe mutu te. Eza ba circonstance ya vie, eza ba problème ya société. Elekeli akomi ko lobaka nzela ye moko. Mais na lingi na bisande ko moko lelo que soki situation moko e dépasser mayele na yo. Luka nzambe na vie. Nzamba azali lisungi ya solo. Oyebi bela bato bazola nanga lelo. Un moment donné na vie na ye akomaka bloqué. Akomaka na suka. Mais mukola zwaka décision atikela ye sous direction à vie na ye. Mukola zwaka mokano ya ko recevoir Christ comme Seigneur et Sauveur. Makambo nyonso na vie na ye zonga à l'ordre. Ezonga normal. Oye bandaka ko lekela ye akoma ko contrôler yango. Mais bien aimé dans le Seigneur, na lingi to partager na biso eloko moko na moment oyo na mukanda ya 2 Rois chapitre 20 ezali verset bato ebele ba yebi yango. 2 Rois chapitre 20 à partir du verset 1er makomi lobi na biso boy. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe, fils d'Amon, vint auprès de lui et lui dit: Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Oh, l'Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Ésaïe qui était sorti n'était pas encore dans la cour du millier lorsque la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots: Retourne et dis à Ézéchias, chef de mon peuple, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David, ton père. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes, voici je te guérirai. Le 3e jour, tu monteras à la maison de l'Éternel. J'ajouterai à tes jours 15 années et je te délivrerai, toi et cette ville, de la main du roi d'Assyrie. Je protégerai cette ville à cause de moi et à cause de David, mon serviteur. Ainsi parle l'Éternel. Bien-aimé, bazolo banabiso lisolo ya Ézéchias, roi d'Israël. Roi d'Israël a belaki malade. Malade ya makasi. Parce que ebi malade ezali malade na niveau nango.
Bible lobi na biso, il était très malade. Il était mourant. Oyebi soki roi zobela, eloko ezangaka roi eza mbongo te. Eloko ezangaka roi eza kisi te. Eloko ezangaka roi eza ba médecin te. Mais eloko ezangaka roi eza guérison. Parce que docteur a soignaka, médecin apesaka soin, mais médecin ako guérir te. Yango soko zotambola na baveni ya Kinshasa moni lupango bakoma guérisseur. Eza mensonge. Moto moko na sena moya kozo attribut wana te. Ya guérisseur. Celui qui guérit s'appelle Jésus. Domaine ya guérison eza domaine nzambe. Oyebi soki ba médecin bazalaka na capacité à ko guérir. Mais na ba hôpitaux bibembe zalaka te. Mais na ba hôpitaux ba morgue eza te. Médecin aibi ko soigner. Mais la personne qui guérit s'appelle Jésus. Ézéchias azalaki roi d'Israël abeli malade ya makasi. Bien-aimé dans le Seigneur, à se faire soigner, se faire soigner, se faire soigner, et ya no ezalaki te. Mais nzamba ye kotinda prophète na ye, Esaïe. Tango Esaïe akomi na ndako ya roi, oyebi soko zobela, musala nzamba kotelo na ndako, esalaka signe sengo pona bato bapesaka ba pasteur valeur. Bato ba bi valeur basali na nzambe na vie. Tango amoni roi, amoni prophète, akoti esali ye bien, à comprendre que lelo, nzamba zopesa nga solution na problème na ngai. Mais yoka message nini prophète amemeli roi. Ezalaki fabrication à prophète, ezalaki ainsi dit l'Éternel. Prophète aza mandataire ya nzambe. Nzamba tindaka ye. Abi kende ko yebisa roi. Maladi wana beli akobika te. Akoma testament, atika ordre na ndako na ye. Atia likamona esika nango parce que kala mingi te azokufa. Quel message! Oyebi moto ya zobela azalaka na posa ba consolation. Azalaka na posa ba parole d'encouragement. Azalaka na posa moto ya banda ko caresser motema na ye. Mais prophète aye na ba propos durs. Et pas na moto ya zobela. D'abord il est malade, affaibli par la maladie. Mais tala que nouvelle moko ye pona ko achever ye. Mon Dieu, et là c'est l'attitude du roi. Malgré le prophète a annoncé un message, a comme un testament, a tia ordre nanda kunaye, mais roi a lenga quitté. Ma combien lobby a quelque fukama contre mur. A lobby n'ensemble loko moko touché nga lobby souviens-toi de moi. Kani sangai na tambola ki malamu liboso na yo, mutu azam mutu. Na sepeli sa ki yo un moment donné na faillir. Kobetanga na si akanda note fongola livre à souvenir. Est-ce que na kati livre à souvenir ngai roi Ézéchias na salaka ka mabe eza na place moko na sepeli sa yo te nzambe. Lelo na beli o décider liwa na ngai. Na koki ko discuter na yo te oza souverain, mais souviens-toi de moi. Mon bien-aimé, na scène moi il y a les deux souvenirs. Il y a les bons souvenirs, il y a les mauvais souvenirs. Tango ozo tambola wana, ozo lia, ozo melo, ozo sombo, ozo tonga, c'est bien. Otiki ba souvenir na mitema ya batu. Otiki ba souvenir na quartier. Otiki ba souvenir na belle famille. Otiki ba souvenir na école bisiko tanga. Otiki ba souvenir na université bisiko tangisa. Na entreprise bisiko salaka. Na position na nos questions lelo. Est-ce que ba souvenir na yo oyo tika? Eza ba bon souvenir, to pesa ba mauvais souvenir. Bato mosuto kanisa bango na vie. Apona ko kanisa passion ya monisa kabiso. Omoni soki to fandi parfois tozo kanisa maître moko école primaire. Tozo beta lisolo a maître wana azala ko beta fimbo ko sakana te. Azangaka pardon pa bana classe. Nzoka maître a évité que moi na classe ya lelo. À cause de la maître à lobby mais à cause de la bourgmestre à lobby. Moi na classe ya lelo à cause de la députée à lobby. Oui, mais ça n'a pas professeur, monsieur Batangi Saba na classe de l'université. Professeur atika la professeur, mais étudiant n'a comme premier ministre. Étudiant comme ministre et enseignement supérieur. Étudiant comme ministre en finance, mais professeur atika la professeur. Batonio subazo le kananzela na bisoto tiango na mutu. Ce sont les créatures de Dieu. Les lois en a pouvoir na yo. Les lois en a autorité na yo. Les lois en a abokonzi na yo. Mais lobby na yo yebi angote. A cause de la nani. C'est pour cela, tango zana bomo isalaka makamwa malamu. Laissez les bons souvenirs. Bana musu lelo ba se retrouver na vie tout simplement. Papa na bangwa zalaka un homme bon. Papa na bangwa zalaka directeur de l'école primaire. Pe na kata ki directeur na yowana atangi sana bano bazaya yete.
akotisa bango ba classe, a supporta ba minerval, atangisa bango ba classe. Papa wana kufa. Mais na kati ya bano ya tangisaka bakoma bato minene. Ndeko yoka na bisayo. Likamba kopambwa mezo dépendre na mutu na se na moite. Okoza la mutu munene na vie, mais bana no basali eloko malonga te. Okoza la mutu alokumu na vie, mais bana no basali eloko malonga te. Mais bana oyo bokolaki, bana oyo sungaki, bana oyo ba ko secourir un moment donné na vie na yo. Ba ke mosika koleka bana oyo bota biologiquement. C'est pour cela mon bien-aimé, bisika nyonso zali na place ya musala. Otika ka ba bon souvenir. Yango somo na PDG na akufi te, mais entreprise ba saleli e cercueil. Ba simbi photo na ye. Bazo lela ye me mutu aza na bomoi. Bazo luka kufa po ba sepela. PDG aza na bomoi ba sali e cercueil. PDG aza na bomoi ba sali e tombeau. Parce que mabe leki, mutema mabe leki, bato bakomi ko sengele liwa. Et quand mustaka ngai souvent, oza na vie de prière na malonga te. Osambelaka te, olukaka nzambe te, mais ozoluka ba problème na batu. Oyebi ba société mingi na mboka na biso Congo. Mingi baza na société eza ba ndoki. Ce sont des sorciers pleins. Eza na ba entreprise oyo depuis ezala wana depuis na yebelango. Batia mindele bakoka ko redresser yango te. Batia ba nationaux bakoka ko redresser yango te. Bakamati entreprise batia ngo sous direction ya copyrep. Copyrep ekoka ko redresser yango te. Une entreprise terrible. Eza na ba syndicaliste ya ba ndoki. Basepela kaka te, bazelaka satisfait te, bazwaka PDG malamu te, PDG nyonso ayaka wana babundisaka kaka ifa longwa. Ifa longwa. Eza na ba société musu même soki Jésus de Nazareth a combien DG. Même soki Jésus de Nazareth a combien DG, akotikala ko sepelisa bango te. Ndeko, ba place ya ndengo na poke ndeko zala mandataire, il faut zana nzambe ya solo. Parce que plupart ba syndicalistes zo mona zo réclamer ba droit na moi, nzoka na butu pe réclamaka ba droit. Bato baza wana eloko malonga basalaka teme balukaka salaire. Bakofana na bureau depuis bakendeki tongo ti 12h 13h masolo politique bazo beta ngola ndeko yo somona bato beta ngola na kata société à l'état masolo politique na 15h bakei batikali ko sala eloko te mais baza na posa na fin du mois bafuta bango salaire. Yango mboka na biso ezo senga volonté à chaque Congolais. Et Sengeli Congolais ne soit tellement avec un bon cœur. Nous les Congolais, on ne travaille pas. Nous parlons et nous voulons l'argent. Bien-aimés dans le Seigneur, et ça n'a pas sous-division, n'a pas division, monsieur, ça décimé à travers Kinshasa. Ce qu'on l'équipe pendant la semaine, pendant le jour ouvrable, on dirait qu'on va être la division. On dirait qu'on va être la sous-division. Batu bazalaka te. Et tikala désert. Et comment place ba maman ba teka kamaleo ba bomba ba mesa na bango. Ba maman maleo ba bomba ba kiti na bango. Nous avons sous-division ministère Songolo. Bongo so ekomi kaka mukola paiement Bercy. Sous-division plein tina balabala. Ozo tuna bato o ezalaka nini? O wana ezali sous-division ministère tel. Na mikola semaine ba yakate mutu na moto na ndako na ye. Mais balingi na fin du mois ba kende ko futa bango. Mboka etambolaka na musala. Mboka fonctionnaka na musala bien aimé. Les Congolais ne veulent pas travailler. Congolais alingi salaire, alingi fin du mois lia. Même ceux qui ne travaillent pas réclament les salaires. Nzoka Bible lobby, l'ouvrier mérite son salaire. Si tu ne travailles pas, oso bénéficier salaire te. To ou tard mboka na biso ekobonga. Mboka oyo kimi ekokota pe ordre ekokota. Mon bien-aimé dans le Seigneur, yo tika ba souvenir nini bisiko leka. Les mauvais souvenirs ou les bons souvenirs. Mon bien-aimé sala bolamu bisiko zali. Nzambe akopambola yo très bien. Eza na bato mosusu baza spécialiste akosalaka baninga mabe. Signature na ye ya ba suspension. Signature na ye ya kolongola bato na musala. Signature na ye ya kolongola bato na musala. Mon bien-aimé, oyebi na mboka na biso RDC. Kosala musala eza miracle. Oyebi na landaka mingi na ba télévision bazoloba. Ba pasteur ba bloquer bato na ba église bato ba kende kosala te. Baboy bato basala, balika bato basambela kabanda tongo ti pourquoi, ko sambela banda tongo ti pourquoi. Eloko ezo bo mamboka na biso toza na ba spécialiste. Moto aza pasteur te mais ayebi makambo eleka ka église. Akota ka église te, asambela ka église te, mais ba situation église ayebi yango. Oyebi di fait akozala généraliste c'est un défaut. Nga lokola nazabo naza juriste te, naza journaliste te. Na koki kotia commentaire na makamba journalisme te. Soko lingi journalisme kende ko tuna bato ba kota na ifasik. Olingi obeta masolo à droit kende ko tuna bato baza ba juriste.
Mais pour nous obéta comme cela, pasteur bien et pourtant yo, aux ana notion moko ya pastoralité. Oyebi makambele kanakata ba église té, molingo bi ma spécialiste, peut aux défendre nango avec tant d'erreurs possibles. Ba pasteur ba kanga ba ton église té. D'abord l'église des alliances belle fonctionne na cotisation ba membre. Ceux qui t'ont bloqué ba ton akate église va salaté, comment l'église va survivre? Bato ba komi ko sambela parce que kozwa musala na Congo comme domaine à miracle. Kozwa musala na Congo eza domaine à miracle bien aimé. Na ebite soki to ya chômage na mboka na biso pourcentage nango yebani. Yango zomo na bato nyonso ba komi ko kene l'église. Asi à côté si demande quelque part, à côté demande quelque part mais siko akeko luka nzambe pourquoi? Parce que spirituellement nzambe ati a peu force. Yango mona kana mboka na biso ba lancer offre d'emploi, bazana besoin 6 personnes. Offre d'emploi, on a besoin de 6 personnes, mais se retrouver devant dossier, il y a 12 000 personnes. Mais on a 6 personnes. Mon bien-aimé dans le Seigneur, nous avons pambola biso. Nous avons sunga biso biskato zali. Mboka na biso etele maekende liboso. Nous avons pambola mboka na biso. Nazutu na ndeko moko zola na nga lelo. Ba souvenir na yo eza ya mabeto, ba souvenir ya malamu. Na famille oyo botama. Bande kono ya mama moko papa moko so bazo beta lisolo ya kombo na yo na ndinga malamu to na ndinga mabe na kati ya ndako na yo bana na yo moko biologique na ndako na yo est-ce que tango bana no batongaka yo positivement ou négativement? Mon bien-aimé eza na bato bisika nyonso aleka atika lisolo ya mabe atika souvenir ya mabe. Nzamba pambola yo. Tika nzambe akamba yo ozala chrétien ya solo. Eza na bato mosu azo sambela. Mais mutema na ye mabe. Bien-aimé dans le Seigneur. Zwa problème écoute na mopaga nous ça va. Mais ko zwa problème na moto ya sambela c'est très dangereux. Ngana kanda ko sala stage na banque moko ya place. Na kati ya banque wana moto aza chargé ko zwa ba dossier ba stagiaire c'est un pasteur. Aza pasteur. Alors, tant qu'on a se présenté dans la réception, na ebisi bato na bi naza pasteur mais ko sala stage awa. Balobi nanga pasteur moko aza na direction oyo. Mais aza mutema mabe ton limité soka ko yamba yo. Ndeko kaka ndenge balobaki. Na ke ko kuta na pasteur na pesi mode bonjour révérend bonjour. On a epona makamba stage abia tozo so ba stagiaire te. Ah kutu tozo longola ba stagiaire ko longola tozo ba stagiaire te. Ndeko, ceux qui placent au salaire, méchant. En quoi tu es serviteur de Dieu? Ceux qui ont pasteur, ils ont dit quelque part, pour condamner batouté. Plupart bateau, ils ont dit pasteur, ils ont dit frère, ils ont preuve, il y a une négation na bango. Ils ont le preuve. Oui, mais pasteur au salaire en direction, moko songolo na fonction publique. Comme nous soit koyiba, comme les angaraté. Pasteur mis sous ma casse na makama koyiba. Liste nyonso ya perdien malinga kozanga te. Yango zomo na bato bosala ka bien en tout cas ya za pasteur te pour nini. Baza na ba preuve. Mo Kristo azali mwinda, bisiko azali fongenga. Il faut tika ba bon souvenir. Bisika no so beta masolo ko yiba mbongo kombo no ezana kati. Bisiko so beta masolo corruption kombo no ezana kati. Yango zomo ezana bato musolo bingai na ndimaka ba pasteur te. Ko condamner na musika te pusana pembe na ye. Akoye bisole pourquoi? Au moins na musala bisika sala ka DRH na bango aza pasteur. Na musala bisika sala ka directeur na direct aza pasteur. Mais makamo muto na sala kana ba pagano bako sala ngote. Mais un homme de Dieu, soi-disant naza logique, aza logique. Oza logique te, oza méchant. Tu n'es pas logique, oza méchant. Mon bien-aimé, pasteur wana lobi nanga clairement lobi tozo ba stagiaire te. Na bimi na zongi na réception. Na ebisi bango na lobi alobi ba ozo stagiaire te alobi to yebisaki yo kazaka mutema mabe. Tala kokota suna bureau nete kota na bureau mama luka mama tel ndeko na keko luka mama wana aza na pasteur te aza diaconesse te aza ancien église te na poser problème nanga stage azui sans problème abi papa lelo eza vendredi yaka lundi obanda stage siko na bandi stage na komo kuta na passer face à face auto nanga biyo koti awa na bi na kotaki okoti na bina kotaki bazwinga na koti na bani musala ndeko nzamba ko utiliser ba kano muso par na opoza mutema mabe oza méchant otika ba mauvais souvenir
Otika ba mauvais souvenir partout. Na famille na yo moko. Nzamba tomboli yo makasi. Ozana ba neveu, ozana ba nièce, ba tangi ba classe ba silisi. Mais ti lelo na famille no mutu moko azwa musana sima na yo azate. Ezana bato alingaka bato baya ko senga kaye. Bo senga kaye, bo fani na veranda na ye na tongo boza 18, boza 20. Akabela kamino ba $20, ba $10. Ava peso $10, a peso na no maloba. A mamuki yo maloba, mamuki yo maloba. Azui di sa bua kelio. Alani musukuna, a mamuki, azui di sa pesa, alani musu a mamuki, azui 20 a pesi. Ya lingaka ndengo wana. Aza loko la roi ya famille. Mon bien-aimé, ba souvenir ni yotika. Ezekiel salobi na nzambe, souviens-toi de moi. Est-ce qu'il y a un tango tozo lo bawa? Oza na problème, oza malade. Okosa la prière loko Ezekiel sa salaki? Ezekiel sa kena malo bebele belete? Ndeko, oyebi, on multiplie les paroles dans nos prières. Et lui, kobaté nzamba ko yanola biso. Yahweh, kanisa ngai, papa, oza malamu, olobaka boy, makele la wenze. Ezekiel sa fuka mebi Seigneur, souviens-toi de moi. Précisément, abi kanisa ngai. Kanisa ngai papa, lelo na tamboli mabe na zui malade, na reconnaître ba faute na ngai, mais fongola livre à souvenir kanisa ngai. Nzamba tangaka Nzamba zana ba livre. Azana ba livre de vie, azana ba livre de souvenirs. Donc Nzambe atanga kaza lecteur munene. Il a des livres et il écrit aussi. Bien-aimé dans le Seigneur, livre à souvenirs. Kombono ezakuna dans les mauvais souvenirs ou dans les bons souvenirs. Bato mitema mabe. Famille ya ba méchant. Ba nyokola ba orphelin na tembe. Ba nyokola ba veuve. Yango zo mona famille na bino zo décoller te kindokeleki makasi. Omona grand frère na bango akufi. Ba yoki sangwali wa grand frère. Corps eza na morgue. Bango bazoko ya kuna mbango ba yo kanga porte ya ndako. Mais ozana kindokito nini? Komo ko kanga porte ya ndako eza ayote. Na kati ya ndako wana ozana pantalon na kati te, chemise na kati te. Oyo kanga porte po anini? Surtout ceux qui ba orphelin baza bana mike. Surtout ceux ba orphelin baza bana mike, bana 15 bana 20 ans. Okoya komona mutema mabe ba man ba famille ya papa. Bato mabe. Na matanga bazwaka parole na micro lokola mutu malamu. Omona zui parole liboso bato ava basa lever du corps. O bandeko na zui parole nga nazaleki ya mowei akei atikeli nga bana na kutika bana wana te o nga na kolia bango bakolia esika nga na kolala bango bakolala na kutangisa bango ba classe ti bakosilisa nyonso wana po bato bayoka ye des formalités. Un peu ko se rendre compte que yena bana wana bakabwanaka na maison communale ndenga azwaka maloba wana ya suka ndenge bakabwana bana bakenda ya kenda ata lisolo bayokaka sute basa bato bazwaka maloba na miso bato po baloba en tout cas aza malamu azui charge ndeko le dire et le faire baba de côté. Le dire na le faire basa bande côté. Et ça na bato musu ba loba mingi na tikala okokisa makambo ya lobate. Ba méchant. Ba nyokola ba orphelin. Grand frère na bino atika bana lelo baza wapi. Grand sœur na bino atika bana lelo baza wapi. Ba méchant. Si tout ça bobota mi na famille ya passe. Ba wela ka biloko koleka bana. Yo za ko wele la voiture à Peugeot. Ozotika mwana. Peugeot lobi ekomata na mabanga ekufi pa fo teki yango. Mais bana wana bakosomba mituka combien na vie na bango. On bien aimé dans le Seigneur. Oya ko kanga porte ya ndako ya yote. Oya ko kanga porte na ndako eloko no eza na kati to kanga porte ya ndako ya batu. Ozana eloko ni na kati po kanga porte. Yango zo mona muto mobimba lataka jamais bilamba eza na mesure na ye. Alataka ba soulier numéro 45 mais moi azana numéro 42. Ba 45. Alataka ba costume il y a un numéro 50 et pourtant il y a un 32 mais ba costume à 50 il y a latina maboko na kati na maboko edindi po anini eza bilamba ba défunt bilamba ba défunt soko moni muto alataka biloko sur mesure te ndoki ye wana bilamba ba défunt ya alataka bilamba bato batikaka azana soma ko lata bilamba mokufi te bilamba eza moins cher na Kinshasa wa okomi sombele eloko atai na yo te yango mona papa na bino alataka biloko moko ya niveau na ete papa na bino alataka ba sapato eleka ye ba costume eleka ye ya yete biloko ba défunt bato nyonso bakufaka na famille azwaka biloko na bango c'est très dangereux bazotia ba orphelin mal à l'aise ozomona papa leki ayeba teka lupango grand frère ne atikaki mais nga na otuna papa leki yo za na lupango na bana papa na biso pe asombi lupango po na biso po plupart biloko ba para ba sombaka balobaka eza ya banani ya bana
Nasombi lupango pona bana ngai. Nasombi voiture pona bana ngai. Papa na biso akufi atiki lupango pona ni biso. Toko bénéficier na biloko papa tikiti. Yo papa leki ozana lupango na bana no bofandi bien. Donc bana no bazana droit kozana lupango, mais biso lokola oya biso papa akufi oteka ya biso lupango. Yango nazo senga l'état fongola misu pona ba brigand, ba famille ya ba brigand, des voleurs à main armée. O bazo botolaka bato mapango na bango pona lokoso. Bazo botolaka bato biloko na bango pona lokoso. Tata mwasi asiliki fo ateka lupango grand frère ne atikaki. Ah, tata mwasi. Yona mobali nona bana bozana lupango, mais biso to telengana tozanga place ya kofanda po papa na biso akufi. Est-ce que tango papa zalaki na bomo yo papa leki? Ata na lupango za okota. Yo tata mwasi tango papa zalaki na bomo, est-ce que bozako yokana? Ba traumatiser veuve depuis na hôpital tango bala zaki malade. Ba traumatiser veuve pour ba démoraliser, ba ezo préparer loko na bango bien. Ozo mona mutazo bela na hôpital, famille mobali babandi biloba loba. Oh, moi si on a empoisonné ndeko na biso. Atamboli mabe yango masumu ezongeli mobali. Ya babandi ko traumatiser veuve na mobali akufi na nuté. Yo kana bisayo. Soko moni motazo mema mindondo tango ndeko na bango za maladi, ye wana za assassin. Baso traumatiser veuve na ba orphelin. Baso bangi sabino déjà po ba ebi eloko na bango si basali, balingi ba boto la biloko nyoso etikali. Batata mwasi a mauvais souvenir. Ba papa leki na ba papa kulta mauvais souvenir. Yango na bana obandeko na bino batika boloba kate bosolaka te bobenga na kate. Bango na bakomi kokoma ba mibali minene ba musuba ko ba députés nationaux. Bokoma koyoka bango soni na balabala po andini. Mauvais souvenir. Na lingi na rappeler ndeko moko azawa. Ba souvenir no ezandenge ni mauvais ou bon souvenir. Na sena mo itango za na occasion ko vivre sala bolamu pa bato. E ko lekali susu. Sala bolamu pa na Nzambe. Sala bolamu pa na Nzambe bien-aimé. Sala bolamu pa na Nzambe bien-aimé. Je me souviens nazaki na nos frères na KDC. Naza frère na KDC. Na tongo na ba 5 heures nazo tambola na mégaphone. Koloba na bato to leka to kende ko sambela matinal Nzamba peso makasi ya ko lamuka kende ko sambela Nzambe nazo leka na mégaphone. Na kuti papa moko lati liputa na balabala zo brosser na ba 5 heures. Ndeko papa na komi ko menacer ngai sans problème. O bozo tia makelele bato bazo lala bozo belela mégaphone na bikanga munoko. Oh na salinini ndeko papa na kamata maya bande ko brosser minu asopela nga na nzoto na mégaphone. Papa moko azanga na en face alobi papa nini yango mwana bato zo leka zo évangéliser na ye o te makelele moi sini abimi abi papa balabala leta moto zo belela na ndenge na ye osopela mwana bato mai ndeko na elanga na tongo nazwa maya malili na nzoto na kanaka te pona ni ka pona zo te ya sango malamu oyebeza na bato musu na sena moya alinga mikomisa lokola Nzambe na famille alinga mikomisa lokola Nzambe na famille ya finga ka bato miakoka balobele vérité te alobela ka bato vérité na pete nyonso mais soko lobele vérité akokangelo kanda pendant 7 ans bato batika ba mauvais souvenir na kati ya famille soki famille kabwana lelo eza cause na yo boyoka nezalaka te pona yo oso kabola ka famille oyo mwana mamoyo nzoka nde mwana utaka na libwa mama te mena mukongo papa na lingi na biso lelo bano papa na bino aboti baza ba ndeko na bino makila moko baza ba mbanda na bino te. Mon bien-aimé dans le Seigneur, tika ba bon souvenir la famille Nzamba ko pambola yo. Papa na sopelinga mai na tongo ya brosse mai ya salita banda ko brosse munoko. Na leki na kena sokoli bilamba na ngana tchena singa. Quelque temps après, papa na beli à côté hôpital. A beli malade ya makasi. À côté hôpital. Siko tango azana hôpital, montazolo ba makamwa neza mwasi na ye. Mukomusu na zo leka bo mwasi na ye ko benga ngai alobi papa. Mobali nanga kufa. Nabi mobali no abi mobali nanga kufa. Na ebi yete alobi oya sopela ko mai tango za ko leka ko belela na megaphone. Mobali nanga kufa akota mama ye mwasala 6 mois. Siko soka lali alota kandoto akanisaka ndenge azala ko sopelanga mai na tongo. Aza sopelanga mai na tongo. Mwasi na lobi na yebo abi papa. Tokende ko luka frère wana osenga yebo limbisi asambela pona yo. Abi jamais. Asambela pona ngai loko nyaza nango ba mandia papa ba luka ba mbongo. Asambela pona nga pourquoi? Nzamba lobi lokolo boyaki makelele. Ozali na posa ko lala bien. Kende ko lala na mbeto mama yemo. Kende ko lala na mbeto hôpital lokolo zaki na posa.
olala ka bapongi bien kende ko lala mbet hôpital ezana bato musu bazana balinga makelele te ndeko okende na cimetière pozwa kimia po kuna makelele zate pona nini yo créer ka bato ba problème pona nini okomisa mokili yango lokola ya yo. Ézéchias alobi na Nzambe, souviens-toi de moi, souviens-toi de moi. Ndeko zola nanga lelo ozana problème sérieux, soit na niveau musala, soit na niveau famille, soit problème à santé, ozana kimia te Nzambe okanisona likambo nini. Il se souviendra de toi en quoi. Souviens-toi de moi, Seigneur. Tango zo sala sala bolamu bazo betelo maboko po lelo bato balinga okaba po ba betele maboko bakumise ki apesaki lelo mutu akabaka na mutema bonzambe azate mutu nyonso akoma kokaba po atire gloire na sima kaka muke ya bato bazala soka kabi abi koloba te nga mutu napesaki soka apesi abi kotanga kombo na ngai te. Lokola nauti kolanda na Algérie eza na footballeur moko algérien apesi badon ebele na Algérie po na soins médicaux ya batin ya COVID-19 apesi bambongo eza lokola ba million na ba million apesi mais alobi botanga kombo na ngai te ke ngai mutu napesi. Mon bien aimé bato ebele bakabaka po babetele maboko mais bato bakabaka na mutu ya malamu baza mingi te. Ba souvenir eza na mabeto ya malamu, les bons souvenirs. Yango somona Dorcas ya kufi, Dorcas ya kufi bakaya kobenga Pierre bazolakisa ba témoignage, bazolakisa ba preuve ya bolingo ya Dorcas, bazolakisa ba souvenir ya Dorcas. Abikaka na prière à Pierre te abikaka na force ya ba souvenir. Tout le monde plairait, tout le monde plairait. Nzamba talabi mutu lokola oyo azo mériter quelque chose. Bien aimé dans le Seigneur, ezana bato yo abeli malade, azana posa ba prière ba intercesseur te. Il suffit kaka lo sambo muke salama pona ye. Nzamba ko fongola livre à souvenir pe amoni komo na pe apamboli. Mais ezana bato mususu ka beli. Ata bo mobiliser 1000 intercesseurs ba sambela. Ata bo memi ye na kati église. Nzamba ko sala eloko te pona livre nzamba ya souvenir komo na ezate. Azana kombo na livre à souvenir ya sport. Azana kombo na livre à souvenir ya musique. Azana kombo na livre à souvenir ya makambo ya bana ko salisa bata mokili. Mais na livre à souvenir ya nzambe son nom est absent. Alobi souviens-toi de moi. Alobi na nzambe souviens-toi de moi. Bien aimé Bible lobi hein. Esaïe nano abimaki te. Esaïe nano abimaki te. Nzambe alobi na ezonga. Na yoki lo sambo Ézéchias. Na bakiseli 15 années. Non seulement 15 années. Na pesi victoire liboso banguna na ye. Na pesi longa liboso banguna na ye. Mon bien-aimé dans le Seigneur. Na livre souvenir ya nzambe soka kanisa kanisa leo na likamunini. Famille no bakanisa kona nini? Na musala bakanisa kona nini? Mutu mabe alongola bato na musala na tembe. Ya revokaka batu. Alingaka mutu moko azala bien na place ya musala te. Nzoka musala na eza ya leta eza ya yoti. Oza kolo société te. Oye ko sala batu nyonso baye ko sala pesa baninga kimia. Place ya musala komi place ya mabe ya kotonga ya empoisonnement. Ozomona mutazolo bana bino awa eza makamba kosambela na awa eza makamba kosambela te. Mais ya za occultiste. Aboy bino bosambela mais ya za fidèle na Satan na ye. Aboy Bible na kati entreprise mais ya za ba livre magique na tanga à chaque moment. Na ba lera pose azotanga ba livre magique mais aboy moto asimba Bible na société. Soki to tienza mbe libanda makambo ko simba te. Yango zomona na mboka na biso. Ba entreprise belé za par terre. Na mboka na biso il y a pas une entreprise fleuron. Entreprise moko fleuron ezawati. Na mboka na biso il y a pas un homme riche connu. Denga toza koka na mboka loka ba Nigérian, ba Afrique du Sud. Kala mingi tena oki na Zimbabwe awa, un homme d'affaires a foutu ba fonctionnaire. Un homme d'affaires a décidé de foutre ba médecin pour na ko mettre fin na grève ba médecin, mutu moko a pèse salaire ba médecin mboka mobimba. Na mboka na biso il n'y a pas une entreprise fleuron. Il n'y a pas un homme d'affaires phare. Oya zana mbongo ebele. Pour nini? To bimisa nzambe na ba entreprise. Na kata ba société na biso bato balingi nzambe te. Là-bas c'est l'homosexualité. Ozomona jeune fille cadre dans la société, lesbienne. Jeune garçon directeur après mundele ye, PD.
homosexualité koti na ba société na biso to bimisi nzambe libanda yango ba entreprise na biso eza sans succès yango makomi lobi sans Dieu nous ne pouvons rien faire bisiko botie nzambe libanda c'est le désastre bisiko botie nzambe libanda c'est la faillite bisiko botie nzambe libanda c'est l'échec nzambe mutu aza esika ya azali eyebanaka esika nzambe azali apesaka succès pe apesaka réussite ndeko barwa ya lelo na baprésent lelo prophète okende koyebisaka nzambe alobi maladi obeli okokufa bagarde républicain bakoboma yo obimata na palais présidentiel te okobetama nano obetama te epe okolapa olongwe prophète même jour d'abord na bapalais na biso nani akokotisa prophète nayebisaka basali ya nzambe omona pasteur otambolaka na dossier ya baprophétie akeluka ministre pasteur afai na salle d'attente ya ministre akomi kolala pongi ote nzambe apesinga message pasteur zwa message nozonga nango na ndako na moment tozoloba lelo na RDC ministre moko aza prêt akoyoka prophétie aza te mokonzi moko aza prêt akoyoka prophétie aza te d'abord ntango yo memele prophétie avant ya kosola na azotonga yo abitana baoyo aye koluka mbongo azokosa prophétie baza na besoin nzambe lelo te baza na besoin nzambe lelo te Ezekias ayambi prophète azwi maloba makasi mais abeti prophète te alobi bakanga prophète te à comprendre que wana eza prophète te c'est ainsi parle l'Éternel naza na problème na prophète te mais nzambe mutatindi ye na place ya okanga prophète kobeta to emprisonner prophète te Ezekias un roi de son état afukami nalandi vidéo moko ba président na monde entier ba komo pesa ba verset biblique na kata ba discours surtout en Amérique du Sud, Amérique latine, na Italie, ba président ba komo tia kombo nzambe na ba discours. Ndeko ba itilaka nzambe lokwa nzete ba bomelaka nyoka te. Soko moni yindi ozwi nzambe, tango komi tout va bien boaki nzambe. Mikolo motono sa komi chrétien. Mikolo motono sa komi parler en langue. Na bato moni ba sambela kate ba komi ko sambela. Nzambe alingaka ba chrétien circonstance te. Nzambe alingaka ba chrétien circonstance te. Ezana bato mususu babenga kende ko adorer l'église alingaka te. Kende ko sambela na l'église alingaka te. Mais lelo akomi intercesseur munene. Akomo parler en langue. Méditation tongo midi pourquoi? Mon bien-aimé, fais de bonnes choses à Dieu. Posez ba acte malamu na nzambe longo. Posez ba acte malamu na nzambe longo. Tika ba bon souvenir. Ezala na famille na yo. Ezala na ba relation. Ezala na ba mi. Ezala na ba connaissance. Na place ya musala. Ndeko koma niveau ya directeur ya zobela me société ne bazo sambela butu na mo ya bika. Azonga vivant. Ya kokufa tia za mutu malamu. Zala PDG oyo musala balingaka yo. Zala préfet oyo bana classe balingaka yo. Na sina mona directeur azobela. Musala bakomi ko sala ba offrande d'action de grâce. Musala bakomi ko sala ba offrande d'action de grâce. Pour na directeur na bangwa bika. Parce qu'il a ba bon souvenir. Aza mutema malamu. Aza mutu ya batu, alingaka batu. Il n'est pas orgueilleux. Alukela ka batu ba problème te. A suspendre ka batu te. Aza mutu ba kuba te. Mutema mabe ko suksa quelque part. Mais mutema malamu tu verras Dieu. Alors souviens-toi de moi. Dieu lui ajouta 15 ans. Abizonga loban Ézéchias. Je lui ajoute 15 ans de vie supplémentaire. Penazo pesa victoire. Liboso banguna na ye. Il vaincra ses ennemis. Il vaincra ses adversaires. Il vaincra ses ennemis. Dalingina bisande komoko lelo. Makambo ye kosila mo pepe koleka. Yeba ko sala bolamu epa nzambe. Yeba ko sala bolamu na basali ya nzambe. Zala problème na bato nzamba kotela yo. Koza problème na nzambe te. Ezana bato muso azana problème na nzambe. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Et si Dieu est contre toi, qui sera pour toi? Bato muso bazana problème na nzambe. Anyokoli bato trop, asali bato mabe mingi. Lelo bana no bakomi ko changeaka ba kombo. Ba kombo longola kombo no pe kombo ne koma lokola yombo. Kombo a malchance. Papa na bango azalaka mutu mabe na université de Kinshasa. Anyokola ba étudiant. Lelo ba étudiant papa ya bino anyokola ka. Ba musu ba koma ba cadre na ba entreprise. Alors soko za na kombo neza lokozo memaka yombo.
bato ebele bachange bakombo ya papa tellement papa asalaka mabe mingi, mama asalaka bato mabe trop. Mon bien-aimé dans le Seigneur, nzamba pambola yo. Yo muto mesa oyo kaka lengi soko sala mutu mabe changer. Mokileza ya bisote. Toza ba lekinzela. Mapango zo botola bato ko tika ngo. Mapango zo botola ka bato wana. Moto mobimba koza la plus de 60 dossiers na justice kana kombo na yo moko. Asala droite. Mais à comment na maîtrise à makamba droit ko le kata bato ba sala droit exia ko funda ka bato exia ko samba kana bato a maîtriser droit oka na longi bango na premier degré na longi bango na deuxième degré l'interjeté appelle babilo ko no ko ye bango ndeni yo moto sala droite et faire ko funda ka bato papa na bino atiki lupango a famille comment lokola ya yo na lingina apprendre lelo il y a pas l'enfant qui est plus qu'enfant que les autres. Même mes grands frères à 60 ans, na petite sœur na bango ya 3 ans, boza ba héritier na même titre, na même rang. Tango papa zalaka na bomo bino balé boza ko yoka na te ona papa. Bozala ko yoka na te, mais depuis papa kufa, yango ba koma ko soupçonner na liwa papa. Ba koma ko soupçonner yo depuis papa kufa, au mona lokola ozwa indépendance. Ongwanzama na biloko. Bato mosu ba koma lokola ba koma ko banga ka yo ndeko, ko banga ete bino so boza ba héritier. Yo grand frère mon mesana ba justice ko funda yo kazozo ngazo sepela ndenge za boye ba nommer nga liquidateur baninga bazo sepela ba nommer ministre ba nommer PDG ba nommer bourgmestre yo zo sepela ba nommer liquidateur o fonctionne na liquidateur dango après avoir ko liquider biloko pauvre père famille père ba ko liquider yo po yo muto za liquidateur. Mon bien-aimé dans le Seigneur mutema mabe futaka te bambongo ba locataire ezawana baleki musu bazo souffrir mais yo koma ko liango lokola yo mutukolo lupango et pourtant na kosoma mapango wana tika ochata 1 franc congolais te osomba ta clou de 10 te osomba ta chevron ya 15 mètres te 15 cm te pona kotonga lupango wana mais lelo ngwanzama yo kanisi ofandeli bomo ete ofandeli liwa batonso bakoma ko sengela ka yo liwa batonso bakoma ko sengela ko bakoma ko bengela ka yo papa omona le premier août bakena cimetière bakyo kombo la cimetière te bakyo kata matiti te babenga papa yako zo mona na liboso yako zo mona na liboso to pema le premier août bakeno sengela ko liwa ndenge na yoka sango tata mwasi ateka lupango ya bana ya ndeko na mobali alo bana wana so bakye cimetière le premier août bakeno to mabele ya cimetière ya papa na bango bakye bwaka na lupango tata mwasi bazui mabele bakye bwaka lupango tata mwasi ndeko mais wana bazo kotselo liwa bout portant pona nini on voulait trop gagnant. Mon bien-aimé nzamba pambola yo tika ba bon souvenir bisika nyoso zali souvenir ya malamu et pas mobali no bon souvenir et pas mwesi no bon souvenir et pas bana no bon souvenir na babokilo no bon souvenir o babali bana no ya basi bon souvenir o babali bana no ya mibali bon souvenir po mwana no ya mwesi azana eloko te bokoma kotonga ye mwana no mobali mwana no zanga bokoma ko silisi lo poso ozomona mwasi abimi na ndako na ntonga kepa na bango yena mama bango ba silisi lo poso mukola ko pambwa maboko yoka esoni. Mon bien-aimé tokomi na suka pona lelo la télévision c'est le temps nzamba pambola yo nzamba pambola batuni so balandaki biso soki ozana mutema malamu ezana numéro moko ezolekana suka na 301 c'est notre numéro. Oko soutenir les missions pour les kakakaka et les kakakaka. Et notre Dieu te bénira. C'était votre humble frère, Beni Betaola, le plus petit de tous les pasteurs. Ceux qui sont zongi le loté. Tokutani prochainement dans la même chaîne. Que Dieu vous bénisse. Ciao.